Bote na balandi ya Fantastic Television papa iwapi bolanda kabiso bo pisa biso confiance et bino banso ba bonne na biso ba diaspora oyo bazali bongo libanda ya mboka et wana za ki bongo Monsieur Zéphirin et simple serviteur na bino na kati ya Congo Central pa iwapi to ya ki bongo toujours na cadre ya ko même kotika o abeni bongo moko ya ba fermé na kati ya village ya Kibwanga et pa wapi na kati ya Congo Central pa wapi to si ko traverser nzela o ba bengi bongo ya Kinsala 1 ya mboete to koma na kati ko to ya ngamba Congo Central pa wapi na quartier dingi dingi et o te bi na village ya Kibwanga et vu que le chef ya le nom ya chef ya village to ko si na ko bosana et wana bongo tokoloba mingi te tozali bongo na papa na biso atemi liboso na biso e soki azali nani ye moko ameka ko se représenter liboso na bino balandi ya Fantastic Info TV. Je crois ezali première fois na bino ya komona element atelemi papa na biso atemi liboso na biso devant télévision ya Fantastic Info TV. Mbote papa olobi mo makasi papa, kombo nani? Kombo na nga Ringo. Papa Ringo. Papa Ringo, kombo mosusu nani? Ringo Nzei. Yeah. C'est-à-dire que prénom n'est pas comme Ringo. Non, c'est Nzei. Non, Nzei. Prénom? Prénom est Ringo. Papa Ringo. Papa Ringo, c'est le sabane de quoi Fantastic Info TV. Et awa, Zali Bongo, Outi Bongo en fait. Outi Bongo na kati ya province Nini. Et puis Outi Bongo na kati ya village Nini. Ngai na uti na kati ya capitale. Kati ya Kinshasa. Vraiment kota na ferme pona musala. Pona musala. Na kati ya capitale kuna papa na biso yoko kota na ferme et pona musala. Et je crois comme maman ya ferme na ebite soko yebi yango. Kombo ya maman mkolo ferme yebi déjà ou bien na yebite. Na no yebite. Et pona ko yebisa bino ete kombo maman mkolo ferme kombo na ye
babengi ye bongo na kombo ya mama na biso ngalula azali bongo na kati ya mikili ya poto na Europe etando na bino busi na kosokipe na yango ezali bongo na superficie ya 1 hectare je crois na bito so landinga bien na 1 hectare soko landi be ba mizika za wana ozali na kati ya tando ya mama ngalula autant na se ya terrain ya mama ngalula to moni ba mazibe ba mazibe zalite mais moi source ezali na se na yango wana moi zamba ezali ya mike mike zali wana et kota appel ikolo na yango ezali mwana mwa zamba mukie mais o etali bon pe sobe ezali na liboso na yango et ba moi quelque chose ali pona ko tuna bino na kati ya ville province de Kinshasa le to moni a aussi ko kota na kati ya ferme ya mama ngalula. Est-ce que msala nini to ndoto yeba o ba ne ko sala kuna na capitale ya Kinshasa ngai musala na butem nango na butem na Kinshasa na mboka musala na bano sala bilanga musala bilanga sala nga bilanga musala bilanga bano sala na Kinshasa bien na mboka polo bi ya uti Kinshasa to bi na Kinshasa na mama na uzaki na Kinshasa na bano sala po decide ya koleka le passé uzaki na Kinshasa no sala musala ni ana Kinshasa na Kinshasa na nga musala na ebi eza menagerie o na bano sala Menizeri. En plus, na kota na plateau, okata bilanga. Kota na plateau, kata bilanga. Kota na plateau, kata bilanga. Mena kote, seye konsen, okata bilanga. Eza ya bazamba, ouye, ou lo na rapé, ou zape mou lo, ou zape agriculteur. Bilanga bazamba, na lo na rapé. Kati na lo ni. Okati o lo ni. Mwa konesansi o mukie, na o net, ozana, ozana experience, na ozana sinin, na domaine bilanga. Ozana konesansi na nin. Na o itali jardin, na o itali... et colonne en gouba, non, et tali bongo et habité l'élevage pour salimi en un mot bien des temps et la plus expérience aux anangos, non, et tali bongo agriculture. Expérience ou nana zanango ou nana salak tana kati bilanga, gouba na lunak, la lune en gouba, la lune babilolo, ba tomate, ba pilipili, ma sangu, l'onga na lunak. Vraiment donc tu as bien oyebi vraiment ko sala ba jardin na yebi o sala ba jardin et bandel petit sur comme tu pas sur résultat malunga na yebi o sala net c'est culture on une oyebi déjà et va proposer ba produit maréchal oyebi et olo na kayango bien et bibi pe ki toko ba te ba lié pe ba te et so côté que ba signe côté cap au zimbo longa na lona reza ba ndunda ndunda to lona ndunda pa ndunda bilolo pe bolona bilolo tolonak bongo o abengi bongo ngai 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 pe tolonak vraiment na merci beaucoup papa na biso na ebite au hotel sabiso ete na oyo babiloko si na kozwa na ebite et o loko nini oyo ki ko manke na parmi babiloko o basi na ko pesa bino pour que bo emeka ko ede bino na kasi ya ferme ya mama ngalwe na biloko nga na oba pesinga na o ezangi o na kozala nango eza boti boti na zuite basana rolia na zuite bon mais na tomoni nzungu zwa mi tomoni kopo ezali pourquoi basana zwa te matamba kine kusuma nga na zalaita vraiment tomoni na mbongo o ezana na primordial tomoni mbeli pona ko servir bino musala e nini susu na yebi pao ezate te mbeli na pa una kongo ezali eza c'est ça wana eza o loko cho sala ko banda dans un premier temps musala ni service au bien rola ya jardin eza possible o démarrer musala wana eza possible pour na démarrer ko to moni te mama na biso e ngalula si na kotinda ete o basi na kosombela bino ezali bongo bilolo to moni so mami légumes ba graines ya légumes vert to moni o so mami ezali bongo et aubergine tout moni pili pili et sombami piment tout moni était le monsieur sombami nganga et sombami et tout moni monsieur sombami sur total sur total bien et ali bongo et ba graine ya aubergine pe zali en fait il y a entre tout na bino été na bilo ba pesi bino tout moni mbele zali o esala ka keno mutu abuka et mutu azwa pe mbongo o ko foute la kaka ye moko na kati la ngatanke tout moni mbele zali tout moni machete zali tout moni pa zali tout le monde va grainer, on va faire pessimino dans un premier temps. Aux autres, on va faire maman.
pas ma mangalola ngana vandi na ferme lokola na moni biloko wana na sala musala po epia sepela po biso na kati ya Fantastic Info TV et na etali bon côté ya contrat to sila na ko renouveler et na ba oyo to zozo ki ba mesure mususu na ndenga ko travailler na ba collaborateur na biso ba fermer na biso na moment où ba pesi yo poste au travail et dès que et tout monique 3 mois il essaye et musale sina ko sala ma bien te carrément aux amis tout monde ko sala ni ya ko écarter au champ panzi na ebité soko za courant na ngo ba informa ki yo avo ko tana ka ta tando ni swana ba informa ngai vraiment aux assure que non au se pelsa maman ngalo la pe ko se pelsa et ba ndeko ya Fantastic Info TV na za si na au se pelsa bango on se pelsa maman ngalo la vraiment et alors on y ne suko ki o bakisa ya mboite to kende poto moni ba arbre fruitier pezali et to lona ki ngo et avant les jours to banai ko ya ko pikenda kuna biso et alors on y ne ki ko bakisa pa mamanga la o yo sali comme remarque na kati ya terrain o pe comme projet o sana ngomu na kati ya terrain alors on y ba ki o cha pour que avantage pe sama entre biso na bino ngai na ye na kuti terrain eza verge ezana musalati ngana vandi pona bumisa yango na sala po ya sepela vraiment alors on sort le bezalte ya ko lobeza ebele mena suki na ngana nwana vraiment musu so na bomo mu koloni nyon so kaka eza ngana zawa eye bana kaka e lobama mais on sirait que non musale ko sala magitoko à 100% musale sala magitoko vraiment salé sala magituko na suki na ngawani. Merci beaucoup ba ndeko ya Fantastic Info TV wana to komi na suka ya mo interview na biso na kati ya Kibwa Kibwanga village ya Kibwanga pa wapi na Congo central et o wapi to sila na koya na ngambo et na konti ya mama na biso ngalula bisika pi asi na kozala ku de chapeau ya tro na libota mobimba et je crois image zo balancer wana pa ya ka pa ya réalisateur Montréal et côté là et le ligne quand il va avoir foutu le nom qui et vu que mon toi ça qui n'a pas été noté monsieur sous dossier dans comment on a été si dans kufa mais monsieur dossier dans ko exister dans face de façon que non na mama ya mbula kaka ya ngomoko mais le gros mon toi côté n'a pas été tando je crois et les circonférences à tout le monde à wa ça les cause à propre propriété au kota ba matiti au katana il a que ça que non mon toi ça nini en ça n'a pas été tando. Alors, tu connais un peu le temps, mon petit va coûter assez tout accès et oui, cani et ici, quand j'ai radié pour ça, la ma ce qui pour s'en nini et ce qui pour ça, la mandingue nini, tu connais un retour et moi, mitouna mouquet et un boîte de clôturer émission à bisou, ya mon colo, ya l'élo. Wana kakani to sagibino to travailler cette fois-ci na ba fermer un Fantastic Info TV et na weta libongo système ya contrat, il y a 3 mois et c'est dès que mouta sali moussala. Et tout le monde qui a résisté ça mal en monté carrément à zamu tout moko ya ko yeba ko ifase wana to kuta na bino na micro les ali ko ya bo rester toujours branché sur votre chaîne télévision magazine qui a beto kakani na lobaka et te botika malamu na mbote na bi sika wapi ezwami bino tout monde na bino micro les ali ko ya. Bien.